Awa tokoti na quatrième saison ya lisolo yango bandeko mokili ekomi ya ba indien na nzela ekomi Dorothee asiliki ekomi boni boye ko na banda olobelo awa ondimelaki ngai te imagine nanu makambo yango hein mibali nyonso balanda kaka ye akomi nani na mboka yango kaka mwasi kitoko nde ye tika nazokamwa o nzambe o dodo oyebi ke nako supporter su te eleki ndelo jamais Omoni ndenge Don Dada asundoli biso? Alandi mokuse ya mwasi wana likolo ya bilamba ya ba indiens. Tala, toza invisible, toza sous basi te. Eh, ngai nakosala eloko moko. Kasarasi oyo akosuka. Eh, bino, bi, bango ba, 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 balinga bango biso totula. Tala, na kaka na mboka oyo, rien. Wana kutu, loba ngai, loba ngai te Dorothee. Nzambe na ngai na monene boye. Tala Michel, akomi kozwa decision contre Kasarashi. Ndenge nini kaka ye, kaka ye, mibali kaka ye. Biso sikoyo na nsima totula, ebongo tokokende wapi? Na mboka bendien, mosika kuna, ekosuka wapi? Don Dada pe na nsima azolanda kaka masolo yango. Hey! Eh, mwasi balingaka ye soki alati bilamba ya bendien, bandeko na kamwe. Donc na Inde kaka bolingo ezalaka. Tala ndenge Don Dada ba pression ebele kaka ideologie tala nalobi petite na bino n'est-ce pas bien mwasi ya pembe mwasi ya kitoko mwasi ya Inde loba liloba na yo nyonso yo olingi ngai naza oyo apesa tala te mpo na minutes oyo ko motema etondi bolingo ekomi complet na minutes oyo tembe te tuna sango bapesela yo Naza près nasomba kati kati ya mboka nakabela yo mais soki olobi kaka oza na yango na tango oyo nazala na nga igwe ozala la reine oh eloko nini esangi liloba na yo lobela nga liloba moko loba kaka yo oza ya nga nga naza ya yo eh nabia osilisi na banzembo na yo wana ezanga mutu na mokila osilisi na ba recitation na wana ya solo wana naza na posa nango te pardon naza na posa okipe yo te tala oyo lopango ya papa na ngai tika nakende hey! Eh, mwana jamaïka liboso na yo eza pasi omona ngai lelo ba oyo bakuta ngai basepela bango na nsima bazotala ye tala tala obwefu oyo te mwana mwasi na ndenge nini azosala masolo na voyu boye oyebi babokilo na nsima baye kosola libala ya mwana mwasi oyo Bango bazotala ambriere aza na je bazoyoka sikoyo yango yo liboma ebandi yo ozoyoka te olingi osala nini olingi oempeshe ngai nakota na lopango ya papa na ngai mpe oyebi papa na ngai ye wana na nsima na yo abaluki esali nini bayele ngai eh, kope na ye ya lova ngai nazolove lelo basala babolingo ya kala bolingo ezanga tendresse Ya biso ba bolingo eza na ba tendresse ebele. Nga na renier na taille na nga po vieux pa renier na taille na ye. Na minute oyo to bebana te. Pesa nga liloba bien, pesa nga liloba bien petit na ngai, sala nga nazala. Hey hey hey, yo yo. Na betika ye na kimia. Ozo mona na misu bien ke alingi na ye pe yo te. Boni! Mesele lunette. Misu mavrondo. Dongola meso olingi oloba nini? Hey yo petit yo. Eh vieux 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 ah yo oh, oh. Yo, oyebi nga nani yo? Yo petit oyo. Yo moto oyo voyou, oyebi nga nani? Ah vieux na nga yo nani? Eh, nga nayebi yo te, nga babenga nga dodada. Nga na opesela yo. Bino boloba bolovaka banzele batiaka bino bakali te vieux. Tika biso pe to renier vie na ngai. Don Dada le Jamaïcain. Na miso kito, miso na ngai boye namona mwasi kitoko. Naza na coup d'œil. Vie na ngai. Na minute otuna nga sango. Bapesela yo. Inde mobimba bayebi. Pe petit ndenge aza wana aza na coutrement na elateli ya bana Inde. Yango ngai nalingaka vie na ngai. Tia nga l'aise. Vie na ngai obota mwana Kobala mwana te okobima ndoki vie na ngai tika ba biso toya to renier tosala ba bolingo na biso vie nini kaka ah vie oboti mwana kitoko olingi obala ye vie nango kobala ye te tikela ba biso bakamwe don dada azopesela tata yango voyou ya boye euti wapi na kamwe tala moto aza na nzala eh? a chômeur aza moto abetaka babriki na ye hey. Eh. Papa limbisa eh eh malembe pardon s'il te plait suka wana alors que bango pe basi baye na masanga na bango tango kaka kasarachi akomi tata abendi ye na kati na kati bakoti masolo nyonso esili na nzela masolo ekauki nakoki kondima te ngai nakoma eloko ya soni na kati ya mboka oyo likolo na yo Eh, qu'est-ce qui ne va pas? Kende na classe tanga oboyi. Bala pe oboyi. Kasarachi. Olingi sikoyo osala nini na vie na yo? Papa, nayebi ke nauti ozwa examen d'etat na nga kala te. Mais si on a naza pe prete mpo na libala eh papa naza nga mwana moke oh papa kanisa nanu eza malamu te yo obeta lisolo ya mabala na ngai na moto oyo ngai nayebi te kanga monoko na yo naozela examen d'etat eh, ozotambola mboka mobimba awa ozopengwisa mibali bato bakufaka likolo na yo balulaka yo olingi sikoyo ngai chief matino bwefi ngai nazwa nano permission mpa na yo mpo nabala nabalisa yo na mobali mobali ya bien oyo awuti awa tala namoni tala motuna ezosala malamu te papa naza nano prêt te mpo na libala esengeli obala mwana chief oyo okobala mwana na ye olingi sikoyo natika yo otambola mboka mobimba boye lokola eh, soso mobali azokima mbangu aluka soso ya mwasi kasi te lobi zela mibali yango oyo bazolandwa awa bakoka yango baviole yo mbala moko ozwi zemi oye awa oboteli ngai mwana azanga tata okoyeba ngai keba na yo makambo mibale ekosalema soit obali soit oke na classe mbano na suki wana ah mais papa aza na raison après tout mwana yo obotami okoli soki otangi malamu soki mpo obali malamu boni oza komitambusa lokola mwana inde comme les indiens est ce que omoni te kaka mwana mobali oyo awutaka na prison na, na Allemagne bakangaka ye mpo na makambo ya drogue kasi ye abimi parisien ba, basi babanga ye na présence na biso vraiment alingi nga natala na mwana nga wela mwasi na ye bawela mwasi na mwana nga mobali na boyi papa mwana mobali oyo azali kaka tono vide aloba pamba mangungu na osukisa ye asalaka makele ezanga nango ntina mwana mwasi yango mpe boomona alingi ne mpe ye te eh, bozala calme nga moko na osukisa likambo yango ah tala koloba ebele te mwana mobali wana oyebi atambolaka na mboka oyo na manduki azalaka malembe te oyebi nazobanga kutu ye te nde naza boye me monduki elobaka mpe moto asimbi manduki batunaka ye mbula te mwana mobali serie na mabala me bisika azokende okweya tala masolo ebele Kasarachi aza mwasi ya libala te aza na posa asala nanu comme les indiens tala Dorothée ye nde Michelin en tout cas bafula ye mopepe akofula tala masi ya mwasi hey, eh, hey, eh, hey. Dodo Ah, boye uti wapi kona botia koluka pa na bino ti. Ozalaki te? Nakenda kosomba ba film ya bendien. Eh, kuta nake somba pe ba film na nga te, kokende na yo te. Nauti kosilisa edition mobimba. Ma copine, zala niko eh eh ozui ba ozui ba série nini ko? Mikolo Salomi mutu esala esala succès. Sat sat. Eh ngai ba film ya bendien. Eh dodo, tala tala na miti opesa mwa ndambo ko. Nake na tali. Napesa combien? Napesa nini? Ndenge eza boye ko, oyo kutu nasimbi awa nakopesa mutu te mpo nasisa ba serie nyonso ezali awa. Eh dodo, malembe ko, osisa wana mokolo moko, oza moninga na nga ti. De, deja tobete masolo yango, zwa 5 nga mpe 5. Na masta na yo, me na tango na okabula serie te. Na bien, pesa ata ata moko ndenge tala ko. Oyebi mikolo oyo serie bendien ezotekama na ndenge moke te. Bango mpe babandi koyekola, balobi tokoyeba ba secret mpo mibali balinga biso. Eh hey, masta masta, oke wapi? Oh. Me yaka nano tozobenga yo ko. Oh. Ozokima mbango boye likambo nini balandi yo na nsima to nini? Eh ça va? Ndeko ye, pardon, nakoma ndako mbangu. Heure na biso ya serie ekoki. Salomi suni nani yango? Nini yango wana? Salomi eza eza mutu te. Ezali serie bendie oyo ezosala succès mikolo oyo. Eh koloba te ke non bozotala yango te. Eh bozo rate te. Amaka, yo pe soki okoti makambo yango. Koloba na nga te ke non likolo kaka ya film bendie. Ozokima lokola moto. Tala, makambo oyo eza kaka film kaka bendie te. Bino bozo bozo rate. Bovanda kuna, botika ngai naza na temps. Bana basi bakomi panike soki kaka serie ebandi. Tala mosusu batuti ye. Amaka kaka azokima mbangu akende otala serie na ndako. Serie ya bendien mpe otiki yango. Balokota ye na wewa. Ba ramasser ye. Wewa pe akimi. Mwana mwasi alali mikalikali. Bazowela nini heure ya serie na decoder na novelas. Heure ekoki. Likolo ya novelas mwana mwasi akimi mbangu batuti ye na wewa. Yango serie ya b'indien oyo eluki nini na mokili oyo? Moto aboyi ko rater Vaidei. Sat sat a rater yango te. Shri Salomi na temps mikolo oyo. Tala na ba accident. Bato bakomi kosala ba accident likolo ya ba film ya b'indien. Eh eh. Oyo tomoni ndambo eza kaka ebandeli tozela. Nanu to vivre te. Hospitalise mbala moko. Azangi na serie yango mokolo wana. A rataki yango pe. Ba betelo kaka lisolo okoyoka kanda. Afongoli miso atali. Naosala nini awa? Eh Amaka! Sa akomaki na mbeto hopital. Nzambe merci olamuki. Eh Nzambe. Oyebi ba, ba lokoti yo kuna batuti yo na wewa. Lobi tozotuna yo ozokima mbangu. Na, na banda oluka ndenge otala Salome te soki ndenge nini yo. Tala mama oza na chance eh, olamuki obiki. Azobeta kaka lisolo ya Salome na monoko. Voilà ba misusu bazwi makama. Voilà bakomi koluka ba traitement. Ekosuka wapi? Ba indien baye na mboka bato nyonso baboyi bazanga serie. Boyoka ngai, oyo eza hopital, oyoki? Eloko esengeli osala sikoyo eza pema, lala. Kolinga te o se deranger na mamba pamba pamba. Na promettre yo soki tokomi lobi na ba l'heure oyo okobima dejà. Eh zala na kimia. Voilà moto oyo aluki hopital ya mbalakata likolo ya kokima mbangu serie ya ya ya, ya ba indien ebandi. Wana kaka na hopital na tango moko ah ndeko na ngai Nzambe aza malamu eh abiki ko nayoki kaka makambo esalamaki awa yebisa nga nanu yebisa nga pona kaka film ba indien kaka serie kaka na TV moninga na ye batuti ye alali na mbeto hopital na mutu ebukani na makolo ebukani oyo liboma te na comprendre te bandeko liboma ngo ebandi ndenge nini naza derange ndenge bato nyonso emporte na ba sereb indien bato nyonso partout novelas novelas o oh, serie imagine moninga na nga maka tala mpasi akomi nango sikoyo kokima mbangu kaka tala salome salome eh, salome yebisa nga Soki sikoyo akufaki, alingaka atika sikoyo mokili ya bendien? Sikoyo moninga ne Teresa ndenge mutu ayaki awa atiki ye, ye pe azomwana te. Oza mutu malamu penza. Ah en tout cas okipaka moninga no penza. Bon nauti dejà ko kopesa ye tonga. Bilei na ye yango oyo eh nautaki kolambela ye sikoyo na pesi biloko alia. Tala serie ya bendien ndenge ezosala bato mosala. Bakomi koya kotala na hopital. Oyo nani? Tala serie. Oyo Vaidei to nini? Salomi to nini? Po Salome mikolo eza na temps. Sat sat. Mibale nzoka bakangami na Chika na, na, na Dorothee. Babandi koyekola makambo Kasarachi asalaka. Nzoka secret na ye yango oyo. Nzoka atimbela ba serie ya bendie. Babandi ko visionner. Ah ba comprendre. Donc faut tokota na ba magasin d'habillement, totala ndenge bilamba ya baindien ezotekama, tosalasala ba collection. Hein, babandi kotimbela, babandi kocomprendre nzoka mokili ya baindien nde ezosala mwasi lelo. Soki oza comme les indiens te, oza mwasi te. Bango bakomi liboma na makambo yango. Baseri basombi baseri na basede, babandi kolandela ko, ko, sikoyo nini yango esalamaka na Inde. Babandi koyekola elateli, elobeli, makambo yango yango oyo. Televizio eza mabe te, me tala mwana mwasi alingi kaka akokana na indien. Televizio ekomi kobebisa bato na baseri oyo eye koya, bana basi balandi. Ekosuka wapi? Nazobanga omona mpe lobi bango mpe na lokolo balandi, balandi kaka loyenga yango. Televizio nyonso mikolo oyo eyindi na serie ya bendien. Tala bangambo oyo, mwana mwasi concentre ti na suka, moto akoti azoyeba te. Ah chéri, oye deja e makambo ya sika, azotala serie ya bendien. Can I have something to eat? Eh, Lele, I finish taking my nakozwa eloko ya kolia te soki nasisi kosokola awa. Hungry. Eh, oza nzala e yo mpe I thought you eat food outside. nakatiaki okoliaka libanda ndenge omesana. What Eh, did I hear you say? ozoloba You nini didn't wana? prepare anything. No. Nalambi nanga eloko te. Ah, You didn't yo prepare olambi anything. te, ti ovandi So you wana mean to tell olambi me that te. you've been at home since morning Donc and I can't have banda my meal? ntongo oyaki awa olambeli nga te. Is it a crime that I've been in this house since Vraiment. morning and I did not prepare Yango anything? naye banda ntongo na ye awa namemi I don't ngambo want to lokola miss nalambi a te. single Olingi clip of the series I'm nazanga watching in mpenza video. ata Please. action moko na filme na nga bendien, Maybe we should serie manage ya, to ya wait mikolo for yango oyo oyebi Salome te. Can you hear yourself talk? Omiyoki mambo ozoloba? So you mean to tell me that because of Donc common oloba yanga nini zero, likolo kaka tala Ordinary Indian filme kaka filme there's nothing kaka for me to bendien eat in this house? yango na ozangi kolamba, You don't have the ngai nalia te, boldness to ask me ozwi courage ya kotuna ngai Eat noodles. soki nalie libanda te. Aboni boyeko ozoloba mpe ngai mwasi ya libala, yo nakobala yo. No problem. Likambo te, mabala ekokufa bandeko. Why is he taking Basi this thing so bazangi serious? ntango ya kolamba. I'm not the only one that Vraiment, watches kaka ngai Zee mutu World. nalandaka bafilme yango, Is it eza na the time to succès watch mikolo Zee ti World again? bana basi nyonso baotala yango te. Nani yango azorata yango? Ah, yo mobali oyo ndenge nini ko o oza na mokili oyo to te? Tala makambo ebebisi mokili mikolo oyo. Encore bana Congo, bana Kin e bana Gemena, bana Guado e bana ya wapi susu, aha, bana Kalemi balelango fort. Lisolo tolanda. Napekisi moto te asomba decoder, azwa rendez-vous ya bafilme oyo. Napekisi te. Boyoka ngai, nameki na ndenge nyonso, me mwana nga mobali alobi atiki libala oyo, alingi susu te. Me loba nano, likambo nini mwana biso ya mwasi asali ozwa badécision ndenge wana 2 semaines kaka avant mariage? Vraiment, c'est le temps obanda koboya mwasi. Papa, loba, asali nini? Tell us what the problem Eh, pardon, lobela biso problème eza wapi, so that we can resolve. comme ça biso tobanda kopesa oyo yano azali awa. Let us speak for ourselves. Ye moko abilobela awa. Linda one. Linda, mwana biso, Your loba nano. husband said that you should Mobali na yo alobi oyo, yo olobela biso makambo yango kuna kaka sikoyo. Vraiment, oh, nayebi na ngai te naloba nini. Eh, nasali na ngai ye mabe te, nayebi te mpo nini azogangela ngai boye. Oh non, eh, kanga kanga. Bon, lokola mwana bino aboyi kolobela biso vérité, nasunga ye. Mwana ngai awa Kachi alobi ke mwana bino mwasi, mwana oyo ya mwasi na ndako asalaka mosala moko te. Bo mwasi emonani te, televizio ebandaka ntongo ti butu boye te. Olobi kutu anota nini? Eh, atalaka serie bendie, serie bendie. Moto avandelaka na ntongo, yo bosala eloko te, asalaka rien na bilei, alambaka te, atokaka mai te, asalaka eloko te, akombaka te. Oh. Bilamba asokolaka te. I cannot open my eyes, oh, Nakoki and te allow my son nafongola to miso na ngai his hand inside natala fire. mwana nga mobali atia loboko na moto. Support him 100%. Yango wana naza nsima na ye 100%. Tolingi na biso su libala oyo te. Hey, papa papa boye te papa malembe ko papa. Tala makambo oyo. Mabala ekokufa. Linda libala ekufi baboyi ye na mobali. Avandelaka TV serie bendien. Likolo ya serie libala ekufi. Yo falo yoka soni na makambo ozosala mpenza. Boni ba film yango ndenge nini? Oyo ozotala ekangi yo na ntango olambi te mpo na mobali. Mama kanga mtu natalaka ba film ya bendien. Bato nyonso batalaka yango. Eh? Nazalaki na tete, nazalaki emporté na film nalambi te. Fongola monoko na yo ozotala. Eh? Mama, est-ce que yango na raison koboya libala? Why would you Ye call bongo off the sikoyo. marriage? Why would you Boni, call off the ondimi marriage? koboya libala. Not only you did not Oyebi prepare bien his kozolambela meals, ye te. but you Me suggested na that place he start wana eating noodles. obanda kolia film, Noodles, mobali abanda noodles kolia without- film, eh? without eggs, noodles. Olingi nini? Abanda koliaka What soki manner of film wife ebandi do abandi that to kolia. the husband and Olingi expect siko him to ndeni be mobali happy? azolia azolia te asepela Better you olambi go te. back to your husband. Nalobi ya luka Find moyen a way to ozonga na get ndako back to mobali your na yo husband. zonga. Or, Tala go get obie another luka husband, lukaka mobali because mosusu this house mpo will not ndako oyo contain ekoki you su and kovandisa yo te I. mokolo lokola yo tokoki te likolo ya bafilme bendie likolo ya decoder zoba. Amofia. Mama mama papa papa boyokelanga ko tala ozoloba mpe bien ozotala sere bendie na otala su te mama banda lelo na otala su te etali yo luka libala nde ozonga kuna na bafilme bendie na yo mabala ekufi ye. Linda azangi libala. Tala ndenge bafilme bendi ebomi mabala ezonga esika ewuta. I am your children. Awa na lopango moko yango natuna mobali na ngai na ngai na bana tosepela te ndenge bavoisin basepelaka ndeti tata na ndako aza te. Vraiment sepese biso ko papa. Must Ah, ah. you remind me of the Yo hardship yo nde we are moto facing? korapele nga vraiment na bapasi oyo toza nango And lelo. it's not as if I'm relaxing. Omoni bata ndenge eza pasi. Running around to Oyebi see that okati na things are tiki put in na place. bosani ozomwa te Yes. befort nazosala mpo At least to tovivre. get the school fees for these children. Mpo naluka nano minerval ya So they bana can oyo go back to bazotanga school. mpo bazonga na Exactly my classe. point. Exactement Exactly problème my na ngai point. You yango na be likambo running nali around, naloba. running around, school fees. For how many Donc years? ozotambola kaka mpona koluka kaka minerval minerval. Leave Papa the nayebisa school yo fees, eh. oh. Let's Tika pay no the school makambo ya fees for minerval now. Eh? bosana yango nanu Bring eh? that money for our school fees. Zwa mbongo ya Fix our minerval yango television. osombeli biso This is decoder all totie this comme ça watching. hein, carte tozosomba mpona totala film ya bendien baseries ebele tozorate. What Ah, did ah. you just say? Olobi nini wana? You heard me Ah, ah. right now. Oyoki nga bien That te I should papa. use their school Olobi fees nini? to Nazwa minerval ya bana get cable for you to be nasomba watching TV. decoder botalaka film ya bendien ndenge wana. Obina. Obina papa adana papa boyawa bana boyawa. Come, let me stand here. Tala makambo ekomi na ndako. Wonderful children. Eh, bana malamu. Bon, yo olie très bien. Yo pe olie déjà nalie papa. Très bien. Omoni eh? Imagine, oh, Boimagine nano mama na bino awa alobi nini? Nazwa mbongo na bino minerval oyo esengeli botanga cable TV, nazwa nasomba decoder bosombaka film ya bendie. Est-ce que eza malamu? Ezalaka bongo? I film ya bendie, film ya bendie, film ya bendie ebandi ye epai papapapapa yaka nango papa. Bana na ndako basengi kaka vaidei. Bana bazozela oyo olingi loba nini? How you want to bring them Eh, bondo olingi obokolela nga bana na ndako bana bakobokoma na film ya bendie. Please, please. You Ba- have to papa do this pardon for me, oh. tala You won't kill my children for me, oh. tikela nga bana pardon kobemela nga bango te. They have Bana siko baza na esengo na ndako ei baza na posa film ya bendie. Tata asili mayele akanisaki bana bakopona minerval na minerval na film ya bendie boponi nini ye filme mabala bandeko na bafoyer ekomi kobeba. Bamisusu decoder bazosomba te bakata mbongo ya minerval ata bino moko ekoma na butu babeti masolo bafilme na badecoder na moi bana mpe bazozela. Chéri vraiment 2 semaines yango oyo hein? Ata na butu elenge eza te libala yango yango oyo eh, ozoloba narapelaki yo te tala kosimba nga na nzoto te pardon naboyi kutu na ndako oyo ti otia decoder tosepela nga na bana eloko ya moke tosengi yo papa zela nanu zela olingi oloba nini? Nazwa mbongo ya minerval ya bana nasomba decoder e ndenge wana papa à vrai dire eza na expliquer yo. Kaka minerval ya bana te faut batanga mais bakisa pe decoder biso faut totalaka ba serie bendie tozo rate tozoka masolo na ba voisin to rataka eh na bien sa esengo ndako ko papa oza na bana oza na mwasi vraiment to rate kaka ba ba, ba salome kaka boye eh oyete mikolo yango mte eza na temps eh mokili ebebi eh budget ya ndako ebebi salaire eza moke e olobi bien eh, serie bendie mikolo serie ye yango moto eza na temps papa ozolalisa ndako boye ndako ekomi malili lokola matanga. Okay, my man. Ah ok moto na ngai nde nini boye oza na mawa boye kozoloba te problème eza wapi ozoloba te tala okomprendre te masta na ngai ndenge naza lelo boye tout ne va pas bien. Oyebi famille na ngai bango nioso bayokani contre ngai bayokani contre yo na ndenge nini mwasi na ngai na bana bango nioso babandi kotia nga pression oh nasombela bango decoder batalaka serie bendien nini yango wana ekomi nini mokili yango do television totalaka biso totalaka eloko te hey! Eh, makambo azoseka eza nini Nalobi mabe? Ndeko na ngai, naseki te na oyo yo olobi. Eza kaka ke nakanisaki naza ngai moko na makambo oyo. Eh, olingi oloba nini? Oyebi, mwasi na ngai, posa nde abwaka ngai libanda mpo na likambo ya serie ya b'Indien. Na famille na yo mpe? Eh, bongo ngai, ngai nde nani? Ekomi nini na mokili yango? Oyebi, film ya b'Indien oyo ezokoma sikoyo liboma mpenza na bana basi lelo. Ba ndako ebebi likolo ya serie. Nayebi te eloni bamonaka na kati ya serie ya ba indien oyo ekomisi bango liboma boye. C'est serieux. Tala tosala quelque chose hein. Soki tolalisi boye makambo ekobeba lisusu. Nzoka ba tata ba calcul esilaka bango na nganda. Bazomela mwa kopo bazo calculer talo ya decoder na carte. Bandeko oyo ekobebisa budget kolia kolia ekokonda mikolo na ndako kutu bakondima na bango ata balie te tiela bango decoder bandeko tala makambo ya sika na chika na, de, na dorote batalitali baserie babandi koyekola batali baserie bakomprendre eloko ezosala mibali balinga basi mikolo oyo Lata lokola indienne, bina mabina ya b'indien, yemba lokola ba indien. Mokili ebebi. Yango decoder na carte ezo tambola mikolo oyo. Na ba, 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 ba DVD. DVD ya serie b'indien. Tiango na mesa ekotula te. Kaka ndenge balandaka ba film Nigeria. Ndenge balandaka ba China Rambo, ndenge moko na film ya b'indien. Bango wana bakomi koyekola. Aa ah, ah. Nazokamwa soki mpe na Inde babinaka ya mado mpo na bapwa boye na baforme ya Dorothee bayekoli mpenza ya mado ya bendien makambo ya sika chika kutu yazaka na ye moke tonga yango mabina bendie ya bato mwindu na ya bendie esangani aa ah, yoka lisolo ya ba indien ya mboka bauti wapi bayambi biyamba yamba tala ndenge bauti kotala ba serie batalitali na ba dvd babandi mbala moko misala boni kaka yo kasarachi oreniaka na mboka biso mpe toa basiti totimbeli basekre na yo mbala oyo tokotia libaya comme les indiens Ah bandeko, yango ba decoder eyaki na mokili esala mabe. Awa bana basi bakomi koyamba nyonso, balingi bakoma lokola bango ba indien ya mboka ya bato mwindu. Awa Dorothee na Chika ba bandi ba entraînement. Balobi kala te bo vivre biso. Toyaki kotika bino na mokili te. Awa toyaki otie biso pe totie. Nani yango atikala sima? Eh eh. Balobi jamais. Ekosuka wapi? Epai ya bakasarachi. Sikoyo nazotuna, oke wapi? Eh, papa, nake kaka na supermarché awa, nazosomba eloko, nazonga. Okokende pe te, okobima te. Yo kobima lopango te, tinga moko nakopesa nzela. Banda lelo nakobanda kolandela bamouvement nyonso, mouvement na nyonso na mboka, avant bebisela nga réputation famille. Mabe nini nasali, papa? Nyonso osali eza mabe. Nakotalela yo sikoyo bamouvement no nyonso. Lokola olingi nakoma mbwa na yo, nsima nalandaka bamouvement na yo, nakolandaka yo partout ti okozonga na basanse. Zonga na kati kuna, kota na kati ya ndako. Kasarachi. Oui papa. Tala, soki oyebi no eloko ya kosala te na ntango oyo, kende na chambre, lala. Vie na bango molende azangisi ye bamabala, alors que vie na bango azalaka moto ya bacope, akopéraka bien. Masolo esili te. Kasarachi akobima lopango te, likolo kaka makambo ya baindien na lopango. Mpe indienne azali awa. Oyo nani? Elateli ya baindienne. Bonjour chéri, tala awa, naza malamu. Omoni nga bien na teint. Oyo nani? Oyo yo ebandi ndenge nini? Ebandi ndenge nini olata bilamba oyo? C'est comme ça, c'est comme les Indiens, papa. Mikolo oyo yango nde eza na temps. Oh papa, tala mikolo oyo ko fashion oyo babengi yango comme les Indiens. Mikolo oyo, tala série télévisée, tala na décoder. Oyebi e nabosani kutu kombo nango, babenga yango nini kutu? Nehi nehu na bien kam longo na yo ke longola bilamba wana, longola bilamba wana. Yo liboma ebandi yo na bien yango. Vraiment, omitali na miroir avant bimao? Oui, bien sûr chéri. Na bien sikoyo boyoke wapi? Nake kaka na mboka na ba na réunion bamama. Abomination, likambo te. Na retour tokomonana. Oyo liboma. Tala, nakozala awa te, natala yo obima na bilamba wana. Yo zonga wa, zonga wa yo. Na bien ozokanga te, zonga kuna. Tala oyo liboma, oyo liboma. Soki ebandi lelo, esila mpe lelo. Tikanga ko papa. Chéri, mikolo yango nde ezosala bato te. Mwasi, mwasi faut indien, azala indienne. Bamama batomboki, balobi eza na temps. Papa, olingi ozongisa ngai lokola mwasi ya kala? Chéri, chéri, mikolo oyo zala kaka na yaya. Yango badécoder mikolo elingi nini ko comme les Indiens? Tala bango mpe bamaquiller, balati encore, bayekoli mabina, si bayekoli na mbote ya baindien, bayekoli na etamboleli. Ai, mais poso nde ya mwindu, poso nde eza kaka mwindu. Dorothée, ba fashion Dorothée indienne alobi biso boye na New Delhi, biso na Bombay tolataka boye. Hey, bayekoli mbote ya baindien. Ye na Chika basala combinaison, balatela bango mpenza na ndenge mpenza bayebeli. Bandeko, décoder yango elingi nini awa? Bato basombi badécoder, bayekoli. Tobima boye mbala moko ko bamonaka biso déjà na nzela, basentir ke biso mpe tozalaka. Nani yango akotisa bi biso? Namaste. Balobi bakotisa bi te. Namaste. Bango nyonso comme les Indiens. Namaste. Namaste. Oyo ekomi nini yango vraiment? Est ce que soki toke na Inde yango babinaka boye? Inde azongisaka nsima boye. Hey! Indien mpe azalaka liboso plat, nsima plat. Bino bo corriger bango kote moko kaka wana nde bopile bango mpo bamama ya bato mwindu mpenza bapilaka esika moko. Mikolo oyo bango na bango nzela nyonso komona bango bango na bango kaka. Ah, bandeko mokili oyo bandeko eloko ya sika ebima te na televizio likolo ya televizio mokili elandi bilandalanda na nzela bango na bakei bake wapi ye Bango mpe babandi masolo yango. Moto akotikala nsima nani? Tozolanda bongo mokili yango, ba Indiens ya mboka bango wana bango wana baza kotambola bango wana bakomi hey, kote oyo mpe basala ekipe moto nyonso bayekoli mpe bake kosomba bilamba bendie hey, mokili ebebi À suivre bandeko tozela 5e na 6e partie ya lisolo oyo. Awa decoder ekosala succès ekosuka wapi?